Kokodioko, je crois moto ayebi malade nde yali ngai ebele. Namoni baimage moko, soit tozobunda kuna, soit na campus. Ngai nayaki na Elombe mpo napesa message. Tiaka Congo aza comédien te, atika biso bacomédien. Tout le monde maintenant sont d'accord. Nde Kokodioko ti lelo, je crois lelo akolongwa na chambre d'urgence, na urgence bakitisa ye na chambre. Mais surtout non, aza kuna. Kuna ezali baspécialiste. Même ntango jour tokendaki, quand le docteur, pour moni bango baso les psychologues, banatuna yo: "Devine, devine, oliaki nini? Komono nani?" Kana baréponse bazotalaka, voilà. Donc tout Kokodioko taper à côté, taper à côté. En tout cas, on a compris que il est malade. En tout jusqu'aujourd'hui, à part Papa de Moto qui est membre de la fondation, personne. Même la RTNC esika asalaka, tokomona na CLPP, tomona na porte wana Kokodi wana kima, bakangi wana ntina chambre azalaki. Moni miso, omoni bien. Aswaki. Alors ka ya Fabregas liyakola David na Goliath, lo bamonaki ya mosusu Goliath akoganye, mais lelo David agaye. Donc pour le moment, Fabregas est le David de la musique congolaise. Fabregas, c'est mon fils, je suis fier de toi. Bonne année 2022! Événement, événement, fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko awa chez Jonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofêter nouvel an to bonne année. Samedi le 1er janvier 2022, ekoyinda mabe awa na mobange na événement Fara Fara. Tuna ngai nini, bokozwa Fara Fara ya solosolo. Wenge pusana, tovanda na Quartier Latin. Fara Fara awa, nani aleki, nani abetaka makasi, nani abinisaka bato? Tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Jonga 2, Nganda Ntaba. Oza kolia, oza kobina, oza kosepela na miziki ya kitoko mpe événement oyo okovivre ezala nanu te. Na 20 € ya pamba okoti mpe ovivre événement, osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te. À partir ya 20 heures ti na ti nde concert wana ekosila chez Jonga de. Suka na événement samedi le 1er janvier 2022, kozanga te, kolinga te babetelo lisolo awa na Nganda Ntaba chez Jonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme, 94 310 Orly, awa na kati ya Paris. Boya kovivre événement Fara Fara. Wenge pusana, tovanda contre Quartier Latin. Nani akoganye, nani akobinisa bato? Bonne année! ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, Mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya Avenir pour tous. Oyekaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Franck Stemay. Vous informer, c'est notre devoir, mesdames et messieurs, de savoir très nombreux devant vos postes télévisés, à votre téléphone, même en train de me suivre. Merci pour votre fidélité, votre confiance que vous nous faites à chaque moment, chaque instant. Continuez de vous abonner et faites aussi abonner les autres qui ne sont pas encore abonnés. Merci à Yash Zemoum, le plus mignon, le plus élégant de la ville de Birmingham, qui est toujours là. Mon papa, il tient toujours à me soutenir et ainsi qu'à Jean-Denis Keba des Londres. Pourquoi pas dire un grand bonjour à Chaton Colorandu, l'artiste. Heureux anniversaire à tout mon frère. Que du bonheur aujourd'hui. Profite bien de tes ans et de ta journée. Merci à Ozingalina, Château. Maël Sadiki, Papa Narinedi, l'héritier du trône. Bisous à Tracy Mbaki. Comme d'habitude, je vous amène des invités du jour. Je suis avec Chaka Congo, avec lui qu'on va entretenir cette trop belle émission, mesdames et messieurs. Chaka Kolo, Panda Tchanteke. Bonjour, vieux Chaka. Bonjour, maman Divine. L'artiste. Ça va, vous allez bien? Oh, bon. So, mundi muta, apema, ça va. Bongo, bongo, ça va, la soute. Ya banzala pe ezalaka te. Si tomesana mikolo tokomeka na mode ya ram. Ata bakati yo na yo kolomba. Ah bon? Monde arabe. Monde arabe. Eh, monde arabe. C'est comme monde arabe. Monde arabe et comme monde arabe. Aïe, aïe, aïe. Monde arabe donc tu crédit no bakati. Bon, encore. Ils ont dérangé hein vieux. Maman moni Dieu merci bito ma politique de kota yango te. So zanga ma politique ne bato wana vraiment il faut politiser bango. Okay. Parce que non, on doit aussi, c'est ça aussi les combattants balingi. Exactement. Ils ont prendre hein. Tout ça nzembo bana oyo ba MP na yembi. Nini tosali te. Ils ont prendre. Tout nzembo machala mona yembi, ils ont prendre. Ba nzembo ba artiste vont comprendre, bango éveiller un peu la population. OK. Mais tokenda yango vraiment que biso artiste pe to na mokumba monene ya ko accompagner population. To dit biso ali société civile. Population ezokomona passe. Mais biso ba artiste tokangi monoko. Yango moni likambo ya wana vraiment il faut vraiment totelemela yango makasi. Yo mpe ezokata yo eh. Hein? Ekata pe yo makasi. Ah, nga kutu nalukaka soki azalaka soki mobali soki mwasi adresse nini. En tout cas, bon, vraiment, mes condoléances à maman Bénédicte Ligue Star, en tout cas, mes condoléances. Vraiment que émission de vraiment tout soit belé parce que mon histoire en Afrique, une fois, en tout cas, ça c'est ma magasin. La PC Ligue Nangai Moketonga à Lacoste, Didier Lacoste. Voilà, moi, tu passes, allez, baba, Ligue, voilà. Zolo. Ah oui, voilà, monsieur Guillaume Tang. Oui, bah, ce temps, José de Londres. Moi, je suis à Batoua, Petuana, papa Mangobo, papa Kibatsek. Biso tant de kolaka bato kaka bolingo moko impossible. Tolinganaka trop. Mais lelo on ne comprend pas un ekoti makasi neti mpona nini mais en tout cas bon. Nga kutu prophète moko akuta prophétiser avec trois comédies bako poisonner nga bi. Nga baya kaka na lia yango bien. Bon. Chaka Congo, parlons un peu de Kabach, très malade, il est souffrant, délaissé. Yo ebi affaire wana, yo un artiste en danger. Bon, Papa Kabachi azali cofondateur sans danger vraiment que omoni. Ntango tozobangaka kolobaka vérité, yango monde ezozonga nde nsima. Omoni, bamusiciens chrétiens bana rôle mo makasi, eza apostole basalaka. Mais comment Mama Divine, tokosala mpe même mwa exercice ya bato, obenga musicien chrétien na téléphone, barépondaka te. Un homme de Dieu qui ne répond pas téléphone, appel na ye, ye olakisi nini? Tososola. Lolendo eleki. Tososola, mama, parce que ozali mowumbu na Nzambe. Soki Nzambe amatisi yo niveau wana, Nzambe amatisi yo, eyebi mosusu, mama, mosala asalaka mosusu. Ah, en tout cas, tiki nanga oyo appel abengi o papa, tako to bakangi o mutoni, eza appel. Lo appel Nzambe apesa bango, basala appel wana. Neti artiste nini? Chrétien obenga? Batisi, papa Kabati azali doyen ya musique chrétienne. Bango nde moto okutaka ntango toleka na bainvité dimanche, omona motu moko azoya na nini, na guitare, oso na nini, o Kabati. Mais banzembo nde oza ngo na motu? Oh, banzembo eza esasili kiduba, je ne sais pas vraiment koyeba ngo mingi ya bulele. Asa banzembo ebele ya kiduba, bame baanimation ebele asala. Ça, c'était babenga yango badoyen, bato balakisi baleki na biso, baicône. Alors papa Bela asalaka vc baliboso. Vraiment toremercier papa Jean-Marc Kabund, non, Augustin Kabund, bakomo ekonaka. Oui, Augustin Kabund. Kabuya, Augustin Kabuya wana apesi papi Kamwasi mbote bazali, parce que ye azalaki combattant ya UDPS. Même na liso na ezomona so bien te, bakenda marche moko boye apartir ya UDPS. Je crois que eza matière ya interpellation Divine. Pourquoi kaka na matanga nde tomonaka baassociation ya makasi wana? Wana bakotiki yo vide te, wana basali yo réunion déjà, akota te nini tekeba. Mombaya, mama Charles Mombaya, ngai azalaki na kati ya comité d'organisation. Jour bakei totika mbongo na nini na SSZ kuna, SSC kuma, tokomi wana, prière basali, tosala, basali. Ah, papa Tiaka Kongo, okotika biso, yo bondolaka na biso te, kabi yaya. Komi affaire ya mbongo, bolingi épargne nga. Abi ngai nabondolaka na bango te, ngabi mama na ngai nakenda. Mais allez voir aujourd'hui to Mombaya dans les oubliettes, abandonné. Je crois papa Kabati, Dieu merci que pourquoi alingaka bino mingi, à partir na bino nazwaka bato asungaka ngai. J'ai trouvé un gars qui s'appelle Eric Mukuna, aza la fondation na ye. Même avant ça asalaki réussite. Alors il fallait 500 quelque chose de 1000 dollars, de dollars comme ça. Nde abengi prophète Dodo Kamba kema elege jour la butu, tofutafuta na Ngalema wana. Mama, namonaka pasi, namonaka pasi, mama, vraiment. Nde après ça, ntango abimi, papa Eric Mukadi amoni image wana, nde la fondation Eric Mukadi, mutu totikaki na papa Corel Kitambo, bazolanda nde bakini. Mais non, aza na ndako. Aza na ndako, akesala suku, akezwa basona nini na hôpital. Vraiment, c'est très triste, c'est très triste. C'est triste. C'est très triste vraiment ke bandeko na biso oyo mikolo nzembo nini, toki tokolingana. Soki tokolingana ya solo, tokomona nkembo na Yawe. Bamona nkembo te, mama, bamona nkembo te. Ah ouais. Oui, ils sont en train de Mais belo obengi bango mpe barépondre te. Maman, maman, c'est très malheureux. Même soki ngai naliaka mbongo, so na moyibi, kende aller déposer. Yo moko personnellement. Ngai aza mwa mosala, napesa information, kende na Ngalema, kende na ndako mwana na ye Sergine to nani, Debora, obengi, tala ye toujours. Bon, d'une façon ngai osala mission na ngai. Pour le moment, j'ai réussi voir un monsieur qui s'appelle Eric Moukadi, François Eric Moukadi, azo soutenir. Soutenir, très bien. Bon, à part ça, toi, on a kaya mwana biso Zizina, parce que artiste en danger elanda baveuve, orphelin, baartiste. Zizina azi mwana, soki vango vraiment na remercier boss ya kini akesi, vraiment merci. Acte osalaki ke omoni, si les artistes bacomprenaka vision na ngai, il y a des choses qu'on peut trouver solution mbala moko. Parce que on ne peut pas tous les jours koattendre bakonzi kaka, mama Denise, mama Olive, papa Chantini. Non, nous-mêmes les artistes, personne, papa Mosengo, et ça passe, abengisaka biso na nini, na Notre Dame. Tosala caisse ya solidarité, caisse esalama, esalama te, toujours kaka kosenga, kosenga. Mais non, ils sont désorganisés vraiment. Très bien. Ezokitisa bino mo personnellement? Non, kokitisa te, eza ignorance, faute mpe ya baleki te. Baya tokuta basumba na nganda, basumba na nganda, yango babanga kotia cotisation. Mais en tout cas, omona révolution culturelle oyo vraiment ke samedi tokozala mpe na inde tour pour la réunion, au moins kuta tokotisaka. Essayons de changer un peu côté nini, façon na biso vivre. Nous sommes image d'un artiste. Vous comprenez? Parce que même l'État asundola biso, soki l'État asundoli biso, part mpe ya baartiste mpe ezali, nous ne sommes pas ensemble. Tozwa neti les cas neti ya bandeko so bacombattant, vous comprenez? Est-ce que nous sommes solidaires, nous les artistes? Est-ce que ntango Wera azobeta concert, baartiste mosusu azosoutenir Wera? Tokotaka Kofi akende, baninga so basoutenir? Non, tolingi okende en solo trop, tolingi kaka neti kaka kibongai, ndenge leki na ngai alobaka kibongabi. Fabrigas oyo mwana ye ayembanga, apanga raison makasi, ayembanga na bomwindu sele okanisi moto mwindu liboso tiaka Kongo, kuta tiaka Kongo. Alors vraiment, en parlant mpe ya Fabrigas, moni c'est biblique, hein, Fabrigas asali. C'est comme David et Goliath. Biso okanisaki bato minene, bango nde bakofungola baconcert na Poto. On y arrivera, tokokoma. Parlons un peu de l'affaire Yandi Mosi. Tobetanga maswa Yandi Mosi, quand est-ce qu'on voyager? Bon. Parce que artiste azokufa, tokotala, tokomona. Vraiment ke napesi message wana Fondation Mama Denise, bamekana kochanger façon ya kozwa bapris en charge baartiste. Moni Yandi Mosi, banda bima ag, je crois presque une année. Maman, difficile na kozala te nde boyebaka y avait quelqu'un que Dieu a envoyé pour les artistes. Yo asiki soki ngai natiaka mosukusuku te nde tokomi niveau te. Ngai nakomeli Mesabede Ashura ede biso kaka ya Yandi Mosi, napesi central Twitter, napesi Lova Lova Mbota kuna, bato ya Soki nde bato ya fondation ya Beda Ashura nde batindi soki bakendaki dossier nyonso na fondation. Ntango tokei na hôpital, bamoni rapport médical ya Yandi Mosi si eza déjà périmé. Oh. Périmé, mama, tobanda rapport médical vraiment. Ah non, on ne comprend rien. Soki biso baartiste vraiment tozalaki makesi na biso, biloko tokozwa basolution. Yandi Mosi malade, abela, asalaka susu te, afai na ndako, ana mwasi na bana na susi wana. Nde ntango tokolamusa dossier ya Yandi Mosi vraiment na concert na yo Aisha Koko, nde tokomona ndeleke dossier ya Yandi Mosi ezalaki na libulu, bakundaki yango, nde tokolamusa yango vraiment. Lelo Yandi Mosi, au moment où je parle, ke tokende kotika, tokende kosigner déjà nini, formulaire ya visa. Tozela kaka visa ebima, akende Afrique du Sud. Mais nalima sote eloko moto na esena mposa bato ya fondation mwa idée. Omoni kobesa moto maladi, omoni kisi oyo tomelaka wana ezalaka poison, oyebi yango? Kisi tomelaka poison, mais ntango moto maladi azolia te une année, kodela ni Yani Mosi aliaka te, asalaka te, mais bakisi wana esala nini? Ezoboma ye, ezoboma ye. Bacomprendre te nalobi wana. À la prochaine fois, bameka kobongisa côté wana ke ntango un malade neti ka ndenge, parce que la fondation Denise Yanker ne manque pas d'argent, ne manque pas de moyens pour que balobake non, mwa saka loso na yo par mwa sukali na yo oliaka, nini omelaka, tomati ezangi te. Mais ntango mosusu organisation, pourquoi ce problème là? Parce que moi, biso Congolais, tolingi kofaire diriger le pays akikamaderie. Moto oyebi eloko yango te, leki nakoma caméra, caméra nani, château eza mosala ayebi te. Ngai soki apeka caméra, yebi komane te, mais kaka mpona mbongo oke filme image, ezobine nango, non. C'est ça. Mama, lelo eshokanga trop. Avant la fondation ebandaki, on me répondait, mais banda kaka, banda kaka bacomédien bakóma na carte, batia so bacarte ya santé moko kuna, mama, bakenda kodiabolizanga mabe na fondation wana. Oyebi te, tiaka Kongo elelaka mbongo, mbongo soki eutaka, soki wapena yebaka te. Mais nzoka mutu na mutu ana expertise na nde aleki nanga château, ozo comprendre? Neti côté social, o côté oyo bakangi artiste, oyo likambo ekwei, même les autorités babengaka Chaka Congo. Mais lelo, mpo na mbongo, les gens s'est improvisé na fondation, bakoma bato ya social, bakoma, c'est le social. Social basaka nango te. Bango basala social, bana moyen, mais ngai kuta asala yango sa moyen. Ta tokoma kaka kokoki komona, omona ke comment je me bats. Même papa ya nani, papa na biso Kabati, afana kota bala dingi mosika, il faut ya na ye ntina hôpital na Kitambo. Qui va te payer l'essence? Personne. Nana kosombela ta lipa kutu, yo kutu na ye awa kuta bana émission, osomba lipa na masika na mela. Les gens trouvent ça facile. Alors on asalaka divine, ma fille, eza mosusu oyamba frère Aimé Nkanu. C'est frère Aimé Nkanu moto azwaka vision oyo nasalaka. Oui, c'est lui, parce que c'est Maisha Park, hein. On azofinga, azobanga te. Papa Aimé Nkanu, Nzambe ayebisi ngai mosala tino na mokili yango wana te. Oyo nasalaka eza bonzambe. Même personne ale moloto toujours avoir un conseil: soyez constant, soyez constant, soyez constant, parce que ce n'est pas facile. Les gens trouvent ça facile parce qu'il y a des solutions. Moko kulutu papa na mwana tia batuna, mais comment oyisaka makambo osalaka? Même ngambo nakamwaka vraiment. Dieu merci que pour Yande Mos, en tout cas, d'ici peu nakobenga bino, toaccompagne ye fondation. En tout cas, ezalaki eloko kitoko, bobenga mpe presse compagnie Yande Mos, parce qu'on a beaucoup parlé c'est le cas de Yande Mos. Très bien. Pourquoi ASBL, artiste en danger, artiste en danger, ils sera toujours mal compris, pas bah, artiste et comédien, puis bah, musicien? Bon, le problème, c'est quoi? Tant que pas sans danger, toutes les associations ils connaissent. Mais maintenant, c'est quoi le problème? À sans danger engage tous les artistes congolais. Mais vraiment, somme. Avant, engager jamais musicien te. To lelo comme papa Dieu comme na imiko ako gagner jamais comédien. Mais nga na ngai omonaki makambo ya mama Chako. Makambo ya ndeko na biso nani oyo auti nini, Côte d'Ivoire, Caporal Murumba. C'est assez en danger. Mais sikoyo, parmi ba biloko balingaka nga te, mes dossiers eleka facile mpa bakonzi. Tozwa ka exemple, mama Chako, moni guerre ndenge ezalaki, guerre eleki makasi, mais suka nango nazalaki agaki guerre ngaka ngai. Alors il faut comprendre, bato sikoyo badénaturer yango mpona mbongo. Mbongo wana oyokaka mama oyo, mbongo, exemple, tozwaka baka wana, eza mbongo ya niongo te. Neti yo oyebi no, exemple, oyebi no bureau, oyebi no présidence te, oyebi no primature te, oyebi no hôtel de ville te, bakezela oyo, exemple, 20 000 $. Bato asali badémarche wana, bana droit kozwa ta eloko te, parce que ntango tosala badémarche wana, tu laisses tout banda ntongo ti mpo kaka sikoyo mata, sikoyo nakende sikoyo CNPP. Me baboyako babi Chaka Kongo alingi mbongo to. Bon, na okocomprendre te, oyebi Croix Rouge? Croix Rouge. Mais c'est Henri Dunant afinga mondele na moyibi, escroc. Tala le Croix Rouge akoma même soki na UNESCO, oke na nini, baassociation ya baoyo basalaka badon. Mais exemple, na ye na Afrika Info, ndenge fasitema ake kuna, napesi nani nanga mbote, Sandra Bomba, ma chérie Sandra Bomba, ale Bomba, ba Brigitte anani, autorité morale kutu moyi kokodi okutali lela, alobiki non, Afrique Info totindi bino, exemple, 10 saka loso, bopesa baorphelin. Landa très bien, na 10 saka, 10 saka batindeli bino wana, parce qu'il y a le transport ekende orphelinat. Et transporter yango eketi orphelinat. Voilà. Communication, bokoseka, exemple, ntango bino bokenda biso mai ezaka motema mabe, mama western oyo, western abatia oyo mbona western batiaka nini? Bafuta frais. Frais. Même okende hôpital oyo kobikisa moto, bafutaka nini? Consultation bafutaka nini? Babengo nini? Consultation. Consultation. Bafutaka. Sombi fiche. Fiche, voilà, fiche wana. Bosufa oyo ya ngai nde normalement un ASBL eza mombongo te. ASBL ezali association sans but lucratif, osala mpona bongo te, mais tovivaka na badon, na balegs. Exemple, tani mikolo nazolata, tani nazolata kitoko, azomona ezongenga yango moko, bakabeli nga te. Ozopana bato motu ya malamu bazali, mama Bondo Luzeidio, mama Clotilde, mama Lili Manzwangani, c'est ça. Mais bato sikoyo badénaturer, parce que mingi nayebisaka souvent, mpo moni lelo nalingi susu koswanaka na baninga na nga te. Moi, je connais beaucoup de secrets baartistes, comprendre, parce que ntango nga nakenda mingi na nini na. Na bacimetière na makambo ya baartiste. Ce qu'on me parle, c'est très triste. Ntango nakendaka na nini, na bamorgue, makambo ya baartiste, ce qu'on me parle, c'est très mal. Mais vi bapona etali bango ndenge balobaka deux fois, balobaka droit chemin. So bamoni yaka droit chemin na basani balingeli, mais tout est vanité. Soki ondimi ngai, ça va. Soki ondimi no ngai te, parce que nayebi ke yali combat, c'est un combat, surtout bandeko baartiste bamitema mabe. Chaque mbaye nous disait ça nani na maisha, na maisha ntango azalaki na maisha no na poto. So otuni qui fait le succès, akolakisa no moto asala succès mikolo oyo ta biso Mireille Matie to. Mais biso ondimelaka te te mikolo Kofi, il faut kondima ye, il faut kondima ye. Oza succès, hein? Mais oui, en tout cas même na ntongo namoni awuti na aketi Beni. Oui, batourne na ye, ouais. Oui, donc non, faut kondima mama. Moi biso bababe ya congolais tondima moninga te. Non, c'est que Kofi est en train de faire, en tout cas, félicitations. Il faut que féliciter. Ok, ti Rwanda. Ti Rwanda. Non, baba ennemi na biso te. Bato soki biso ba ennemi, ba politicien mpona bo intérêt na bango moko. Mingi oyebaka te, kala ezalaki Congo, Rwanda, Urundi, tozalaki mboka moko. Mais mpona baintérêt na bango, bakoma okabola biso, soit disant que barwandais bamabe, bakoma mabe. Non, nous devons faire cet effort, tozonga na biso. Sans la paix, nous ne pouvons rien faire. Très bien. Chaka Congo, parlons un peu de l'affaire Coco Dioko. Coco Dioko, maladie ya liboma ezongi lisusu. Eza dû ya nini? Bino bayebo kozala na ye. Bamédecin bayebisi bino nini par rapport à Coco Dioko? Parce que eza maladie oyo esalaka et après ezongi. Ekei, après ezongi. Au juste, bamédecin baoyebisa bino nini à propos ya Coco Dioko? Coco Dioko, je crois moto ayebi malade nde yali ngai, parce que première fois na récupéraka ye na kotaki Ngabwa, kota fleuve kuna. Ya mibale na récupéraki na Njili. Ya misato oyo nani, Sozi Matata. Yo moto okangaka ye? Non, babengaka, bayebiki ngambo na pe babenga. Soki babengi même ntango bamoni bapele video Matata asalaki Chako, bayebi ke ngambo nalandaka ye. Mais ntango abimi, bandeko bacomédie atiaka kongo aliaki mbongo na yo nini. Kokodioko ntango nini? Conscience. Ezongi alinganga so te. Mais ntango mosusu babenga ye te, ah, vechaka yaka nano bazokosanga to tokei, tokei baprofete Konde, totambolaka nde na kokodi koza kopanda. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Ntango bazwi bakarte wana, nga nakomeli Fondation Mama Denise, ngabi il faut mema kokodioko na hôpital. Ah, namonaka elombe abengi ngai: o ndenge nini okomi bata fondation mpona kokodioko? Ngabi oui, kokodioko malade, parce que neti yo faut oyeba ngai ke soki na dérape, koyeba. Ngai appel elombe nde ozwi? Nga oui, naketi mpa na ye na non, nga nakomi nalakisi ye mokanda oyo nakomaki. Ngai mpe nasengaki namema kokodioko na hôpital, parce que j'ai constaté moi bafaculté mokima ils ont négligé nde mikolo oyo moki durant 5 jours akima ndako, bamonaka ye te. Namona Sozi Matata abengi ngai ngo osala video. Asalaki video yango, atindaki na Facebook nde bato oye kodécouvrir kokodioko. Bana na ye bamoni bakeri jour yango bazoko ezosalama. Ngai wana naza na yandi mosi na ambassade, azomprendre nde na poko yango namona Jessica Baselebi ye le panier. Abenga bien non, le ministre, son excellence nini, Patrick Muyaya, vu les images, esepelisa moka te. Ezwa kokodi kozongisa na hôpital. Na ntongo wana nakei, nalamuki, nalamusi na mwana, nazwi mwana nga, mwana yango toka toke SNPP, toke excellence azalaki na Top Congo. Tolande kuna, namoni Jessica Basel azemeli quelque chose, tomemi kokodi kuna CNPP wana. Famille bayebi te, ozopanda. Tokomi kuna, toyeba bafiche tout nde tosalaka. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Polémique ekobima kwa kokodioko. Kokodioko aza na carte ya silence mama de ya fondation. Ok, po bazwa. Koma HJ Ngalema, moto modi kembe monkolo babakisi. Vraiment félicitations, mama Denise, en tout cas merci, vraiment félicitations. Nde mwana nini, jour yango mpo mwana azwa bilamba, Samuel, Marcel, pardon, nga Marcel, tika bapapa na bino, il faut tolongola yango polémique, parce que ebandaka boye kaka. Ntango ebande boye, polémique ekota, satan akokota. Onabenga elombe. Mpo nazwa na ngai, mpo nazwa Elombe, ntango mosusu akoboya koyamba nimero na ngai, pesaka pare na yo. Nabengi nimero ya mwana ngai: ah, yaya, oza wapi? Wana bureau. Toketi na bureau epai Elombe azalaki. Papa Elombe, na epai na yo nalingi alala kokodioko mbala oyo. Esila. Kosila te, polémique ezala te ndenge ezalaka. Ah, moto maladi, tolingi te tout le temps ezosala bien. Na Elombe très malin alobiki non, kokodioko wana carte na ye ya fondation, mais na kati ya paquet ya fondation ya nini basengaki basala CNPP eza na kati te. Aloba zela kuna, mama aza na voyage, ntango azongi akozonga nde bayeba comment on peut faire mpo baaider kokodioko. Na ntongo yango abia kozonga na ntongo, nake na ntongo mpo nazwi kokodio, nazwi mama na nani Elombe, tomati campus. Bato ebele bamoni baimage moko, soit tozobunda kuna, soit na campus. Nabengi sikoyo, ngai nayaki na Elombe mpo napesa message na presque kokodioko azali abandonné te na famille na ye te, na baartiste te, na fondation Mama Denise te. C'était le but na nini ya descente na biso na Elombe na la presse. Nzoka bandeko oyo bazalaki na kati, ntango bamoni biso mbala moko, bango bakanisi ke tokofilmer kokodioko na hôpital. Ngabi non, mpona moni mama Josette amonaki te. Mama Josette explique non, toya awa, tala Elombe na kati ya motuka ye wana aye kopesa message ya fondation mpona ndenge oyo batango mosusu ndenge bazwa bacarte. C'était comme ça nde tokocontinue nini basoin na ye. Kimia ekoti. Kimia wana. Parce que bato ebele bainterpréter ke bobande boswani na Elombe. Non, Elombe te, nga ocomprendre te, la famille, bango bafamille bakanisaka. Bato ebele, bato bamoni baimage, biso nyonso totali baimage, tokanisaka. Bango siko famille bakanisaka ke baimage nyonso oyo batiaka na Facebook, ngai natindaka yango. Ah bon? Bango bakanisaka ndenge wana. Nzoka soki amoni kokodioko na nzelaka, abwaki na bandenge nini, besi ngai na kokodioko. Alors c'est ça, libisa moke. Alors maintenant, ntango na fait comprendre bango, bacomprendre, tozongi na pokwa. Ntango tozongi na pokwa, jour elandi, tobandi so na mwana na ye po ata azwaka bilamba ya bilamba na Lingwala. Ntango tozomata, tomata, tokoma na CNPP, tomona na porte wana kokoli walinga kima, kangi wana ntina chambre azalaki. Moni meso, omoni bien. Mpona batia ye tonga, tokangi na bana. Ntango batie tonga, bana balobi: "Papa, merci dans tout ce que tu fais pour notre papa." Bana okodoka, en tout cas baza non, ils ont reconnu même sikoyo ndenge ezali wana. Chaque ntongo fona benga bango, il faudra tout le monde: "Papa, nabuki ndenge nini nini." Ils comprendre, bacomprendre que je suis tout près de eloko esanga mpasi. Très important, ouais. Oui, même eloko moi c'est pour la première fois, parce que moi même mama tanga, mama Chako atiaka Congo aza comédien te, atika biso bacomédien. Tout le monde maintenant sont d'accord, tous les comédiens presque voilà d'accord. Na remercier Koko da Nzombo, oyebi ete Koko da Nzombo mokolo atindi contribution na ye, atindi yo pa JP Masamba. Ozopana maintenant bacomprendre moto wana na rôle na ye. Très bien. Faut c'est ça, parce que problème ezobonga biso baartiste, les artistes baconfondaka makambo oyo nasalaka. Eza art te, eza administration mpe oyeba yango comment ça se passe vraiment. Ndeko koni okuti si lelo, je crois lelo akolongwa na chambre ya urgence, na urgence bakitisa ye na chambre. État na est-ce ekomi mais surtout non, aza kuna, kuna ezali baspécialiste. Même ntango jour tokendaki, ebi mira Kiamvu, moto internet aza ba nani, comment ça s'appelle, nani, Yves Pan. Oui. Tokende na bango quand le docteur, pour moi bango sont les psychologues, banatuna yo: "Devine, devine, oliaki nini, komono nani?" Kana baréponse bazotalaka. Baoteste yo. Voilà, donc tout kokodio kotaper à côté, taper à côté. En tout cas on a compris que il est malade en tout cas. Mais vraiment, merci mingi vraiment na bato oyo, surtout baartiste bakoma comprendre rôle na ngai, parce que oti mpe critiquer eza mabe te, mais sala yango. Exemple, okende CNPP, eza wa te. Na embouteillage, faut batongo ti po bolingo. So comprendre vraiment que merci na mama Mbenza Angélique wana, mama ya mama Sylvie Mango. Vraiment merci, vraiment de soutien. Bo continuer ko soutenir à sans danger. Ah oui, Dani Bokombe Tsunami, merci vraiment, appui na yo vraiment ezosunga biso même. Dani Bokombe Tsunami, nabo kotanga papa wana au côté wana, merci. Très bien. Chara Congo, parlons un peu des artistes et comédiens. Jusque-là, Chara Congo, Kokodioko aza ndeko na bango. Toyebi bato ebeye bas'inventer tel que kos'inventer te. Déjà Fiston Saïsed aza patron ya baartiste et comédien ebele. Il y a de comédiens oyo baza na mbongo, baa na possibilité, même pas grand chose, même une bouteille de lait, une boîte de lait, pardon, ekoaider mpe ndeko na biso aza kuna. Mais nani déjà jusque là apesi soutien na ye to aobenga yo po atuna état de santé ya Kokodioko, to akomi déjà po atala Kokodioko? Maman, c'est très triste que pourquoi tona bibembe jusqu'aujourd'hui, à part Papa de Moto tokendaki makambo ya fondation. Personne. Personne, même la RTNC esika asalaka on avance, parce que tolandi biloko wana, ça va nous laisser tout le temps, tous les jours, hein, papa na ngai. Osalisa su bato te. Bo Bokelo, tonton Bokelo, Jeanne Bokelo, mokonzi ya bamama, bolanda wana te, parce que c'est facile ya kocritiquer. Au moins natali émission tosalaki na Miraki Envoyé na jour Kokodioko, totika Kokodioko, namoni bacommentaire, les gens commencent à comprendre, commencent à comprendre, parce que soki okepa nganga, nganga biso nini, kolanda Nzambe te, Nzambe apesa eloko nini? Alors yango atiaka Kongo muta pasi, muta nzala nini, moyibi. Il faut balakisa soki eza mabe mpo sunganga te, mais nzoka baaide wana yango nasungaka baninga na ngai, c'est ça. Très bien. Maintenant, bafamille na ye baza na camp na yo to na Famille biologique, famille artistique, tout ça ensemble, parce que mokolo avant tie nakendaki, Papa Elomba alobaki tout ce qu'on va faire, barécupérer bafacture wana, bajour ya j bakiti na fondation. Pour le moment, c'est la famille azosala mpona ndeko na bango. Ozomprendre? Non, ça pas de problème. J'ai fait vraiment un effort comme polémique oyo esalama na matanga, malade ya bato. Maintenant, j'ai compris que les gens viennent s'agiter à cause d'argent. Maintenant, en tout cas, naolobaki calme ezali. Na bacomédien boza bien? Non, eloko nyonso azopesa, napesi papa Egbogo Kolomo, papa Egbogo Makala Egbogo. Non, ça va, bashaba tout, bamama Bipendu, bamama Boli, tout. En tout cas, on est ensemble. Bazo se compatir, mais jour ntango mosusu bakokende jour eta ndeko, c'est leur frère baketa. En tout cas, évitons toujours kaka bapolémique. En tout cas, ezokoconstruire yango te. Toyebi Chaka Congo, artiste en danger, azalaka mpona bacomédien te, oza aussi mpona baartiste musicien. Mais dites-nous, bamusicien nini bazalaka mpenza na nsima no basoutenaka? Omonaka mpena appel na téléphone, babike no Chaka Congo, mambo ozosala en tout cas eza bien mpona biso, avancer, kende encore liboso, bamot d'encouragement même na téléphone, pas d'argent? Musicien liboso apaka respect ezali Werrason. Le roi de la forêt. Wana vraiment, dans toutes ces émissions, il faut atanga kombo na ngai. Werrason azala na soutien makasi, Masivi Mapata, mwasi na ye, Blaise Bula. Blaise Bula so azala na soutien makasi, JB mpe na papa chéri aza mpe soutien makasi. Baza vraiment mingi na bale. Mais bon, Kofi au départ, so Kofi, bon, nga nakomprenaka ye, parce que Kofi, tout ce qui est bon, tout ce qui est beau, c'est pour Kofi. Na comprena ye. Alors tout ça, so na moment ya koloba babuzo basu te, so moto andimi yo, andima. So natangi eloko moko banaka na Facebook, soki moto alingi kofosaka amour te, neti toza na mwasi, mobali yango nalanda, azolandaka ngai, eza amour te. Fo namona ndenge natangi bato, natangi naleki na ngai Fabrigas. Fabrigas, en tout cas très poli, nani, Ibrator Mpiana. Ibrator, oui, Muketo. C'est pas sorcier déjà, tozela le 12 décembre. Ibrator, en tout cas banga respect makasi vraiment, même leki na ngai nani, comment on appelle nani, Lacoste, oui, Lacoste. Oui, leki na ngai nani. Kabose Bulembi, vraiment ye mpe vraiment côté bacomédien basaisai, Esobe, ba vie de loin, ba muyombe gauche, en tout cas il commence à comprendre parce que ya lokola Bible, le passé la terre a le même verset banda Bible ebima. Oui. Très bien. Kofi na Est, Kofi na Est, Kofi Olomide atamboli partout, Burundi, akei Est, en tout cas Goma, par-ci par-là. Et aujourd'hui, on peut na Rwanda. Ton point de vue par rapport à ça? Artiste aza politique. Artiste azali commerçant. Ozomprendre, hein? Exemple, matière na ngai, nazwi commande ya Rwanda, nazwi nini, nazwi commande ya Burundi, nazwi commande ya Angola, ya Chine. Non, mais seulement que bandeko moko baza komisa baartiste eti mwa bawumbu, mwa baesclave. Non, lelo moi j'ai appris Koffi Olomide, ce qu'il a fait, alati na tenue ya basoda. Ozomprendre ndenge baningi, ndenge omona na États-Unis. Normalement il faut même ndenge ba selon ndenge toyebi histoire ya baartiste mpe, tous les artistes, bacomédien, bapeintre, bamusicien, tokebi ezali concept na Est mpona ko remonter moral ya basoda na biso. Vraiment que c'est Koffi a fait, en tout cas Koffi ozali, en tout cas merci mingi, en tout cas vraiment que je suis fier de toi. Très bien. Parlons un peu de l'affaire Fabregas Maestro en Europe, a eu déjà ba visa. Peu importe où nous allons, l'essentiel est d'être avec toi. Bela Nyondo. Basekaka moto akangama na bilamba moko, kasi oyo akangama na bolingo moko te. Jeto Mukatana awa te, yoka shuka ilanga papa na Tyrone. Bolingo na biso deja esi ekoti bokono na motema, posa esili te, si yokati sentiment nalona yo lokola po de fleur, yo wana si obongwani, yokomi elima. Emeke Louis Vuitton. Yo ndonga na kaka yo, l'amour eyokei wapi? Ya Ali Jabir Bokar mpe prêtre moko boye, Frank Stemai, Afrique Info, Miguel. Humiliation ya mube na ngai mama José Mulumba Beni Barcelone, mawa na nga eleki ata ya Ceausescu na kati ya Romanie. Komi déjà na poto déjà et puis à part Fally mutu avoyage à bongo, le reste bamusicien bavoyage asu te. Yango, bango bakendaka bango moko. Ton point de vue par rapport ya leki na yo, courage oyo azwi akobeta musique na poto, place makambo ezali? Omoni likambo ya bacombattant, je crois que à partir ya Fabregas, moni Nzambe asali, eza Ferre te, eza Kofi te, eza JB te, eza Wera te, eza Fally te, eza nde toyokanisaka. Mais moto afungoli nzela ya concert ezonga na poto, bana mbula eleki ebele boye, c'est Fabregas, c'est mon fils, je suis fier de toi. Non, Fally mpe abetaki, abetaki. Non, wana yaki ya défi, c'est différent. Mais ya nani ya bon, moi comprendre biloko tokota bapolémique suku te, même abetaki ne, ça va. Fally abete Bercy na ya défi. Non, bato alingaki te. Bon, oui. Mais jusque là mpe baolinga kaka. Bon, voilà, petit à petit, je crois ya message nazopasser na bandeko biso bacombattant oyo bana émission oyo, le moment est venu. Donc comprendre yango ntina moko te, nous sommes des Congolais. Fabregas, napesi mpe ndeko nanga mingi mpe Wazekwa, aza kuna. Wazekwa, vraiment mbote mpe ozali. Monstre d'amour. Wani motu vraiment ye chaque mois atindaka. Chaque mois Wazekwa contribue, wakuna bosali kutu, Wazekwa contribue chaque mois, atindaka. Atindi mbongo na yo mwa ya biloko mwa provision atindaka. Parce que y a des artistes oyo bayokelanga mawa, oyo vraiment bapesanga vraiment respect oyo azali. Alors ka ya Fabregas, liyakola David na Goliath, lo bamonaki ya mosusu Goliath akoganye, mais lelo David aganye. Alors pour le moment Fabregas est le David de la musique congolaise. Ok, affaire combattant, okoloba nini par rapport ya bango batia mwa mai na vino na bango? Non, le moment est venu. Non, nalobi vraiment napesi mama Mbilabel mbote, bazali samedi oyo azala nini na Memling avec Redi Amis Nzeta Kala. Nous sommes des Congolais, totika na biso babiloko ya kare ba gauche droite, totika politique na poli bango eza mesana, ekoma kope na bango te. Arami ekomi kope na bango, tozomona pere nango lobotika baartiste na bino. Soki problème, tosola na inbox. Mwana mai ndenge nini? Ah, non, moi je dois beaucoup respect à ces combattants. Ils ont beaucoup contribué pour le changement de ce pays. Ils ont beaucoup contribué pour lelo tokoma niveau tokomi oyo. Alors to négligeaka bango te. Non, neti expertise baza nango, biso toza na besoin nango. Très bien. Bilan ya musique, du côté musique, bilan ya année. Moi, on est négatif, positif. Non, on eza na katikati, ekiti to emati? Non, on ne progresse pas. Tozo progresser na biso te. Oh. Te, bate kokosa bato. Non, tokoba négatif. Négatif. Ah bon? Oui, négatif. Parce que pour le moment, tozozanga bamusiciens oyo qui ont la créativité. À part baleki na biso ya impère, c'est la révélation de l'année. Vous comprenez? Nous, etikali, c'est le même bito toyoka kaka, le même kaka kaka. On ne sent pas la créativité. Parce que lelo artiste kongo moni biso ntango tobandaka tokosala misiki, toyaki na créativité. Situation ya mboka ezalaki mwa malamu, mais maintenant artiste congolais batravaillaka su te. Bango batravaillaka abela show po ayebi ke akopesa mbongo. Vous c'est ça. Bino bosala nini? Bino mpe boyembelaka bolingo? Non, neti ngai Tiaka Congo, naye na style moko ya barafia. Nasa musique moderne, mais na imposaki musique ya rafia, non, style ya rafia, kovalise teni na biso. Ozo comprendre? Biso taka kala, soki kaka guitare pamba ndandandanda, obi ah bon, ata mpe koyebisa to na matanga bongo wende personnel, oyebiki oyo Stukas, oyoki oyo Zaiko, oyebi ah oyo nini Empire, oyo OK Jazz, oyo ekomi oyo nani Afrisa. Mais lelo tous les orchestres ndenge moko kaka, pusa kuna ekisi musique. Deux, c'est l'État congolais mutu azo aider baartiste na ye te. Kaka okaka baartiste, faute ba l'État te. L'État nous aide ntango apesa mbongo. L'État ngo camarade na ye kaka abengi misa, oh, Frank Semai yaza mbongo ya musicien. Frank Semai mpe abenga bamisa na ye. Mais non, je crois que soki tokomi na niveau oyo, ngai na encombraka fini nini, encombraka faute ya baautorité. Les autorités du pays bazodirige mboka na camarade. D'après eux, moto na mayele, Kofi, Wera, Jibe, Fally, Innoss'B, ndenge oyo bamonaka wana, oyo bamonaka bato na mayele. Mais non, ndenge oyo nga nasalaka eza art te, ezali administration. Pour réussir mosala nasalaka, fo ozaka artiste. So okoka te, parce que nga me osali bacaprice to papapapapa mini monika bapapa elombe ta bino baba comprendre. Nayebi eza monde na biso oyo je maîtrise mieux, mais nos autorités bazorendre biso mauvais service. Dernièrement na Covid, le chef d'État azokisaka mpaki mbongo ya bamusicien, baartiste. Artiste bazwa donc bati ya kodirige mboka na kicamarade, na kindeko. Neti ngai nazali motu moko napesi papa na biso, conseiller principal ya chef d'État ya social, abete yo jour liboso ayambaki ngai abie Chakoko. Ntango mokonzi ya mboka atianga poste oyo, moto ya liboso akazaki yo. Motu ko na ngai mama, soki naza pembeni ya mokonzi, même to la présidence, pour la primature ezaki déjà, je peux donner des pistes de solutions. Mais na Congo, il faut ozalaka na parti politique. Biso na parti politique, biso kaka ran oki parti politique. Ministre ya culture osala bientôt, ministère ya culture ekosala mosala yango bien. Bon, mama Kati, en tout cas il y a un changement. Mama, merci vraiment. Bando oyaki wana, en tout cas vraiment que napesi mpe conseil Paluku, napesi badirect bato nyonso ministère. Eloni yo moni oyo avancé pendant que Non, on sent que pourquoi bâtir la patrimoine, hein? Vraiment, on sent beaucoup de choses vraiment oyo esala na ministère wana te. Na kosenga na gouvernement babakisa budget ya ministère wana, parce que mingi amona yango ministère moko ya pauvre, ministère moko ezaka nango mbongo basafutaka nango en tout cas. Affaire ya Kokodioko, mbongo déjà ebimi? Non, pour le moment en tout cas nini, pour le moment c'est d'abord la famille oyo bazobunda ndenge na banga mpe mwa bato malamu, ta mosusu mwa transport ezokende kuna nini. Déjà belle chaud. Non, tokotalaka makambo kaka, tokotalaka mpe, totalaka parce que Mesa Beda déjà dossier. Non, Mesa Beda Show azali motu moko nayebi te. Même jour wana kaka taka tokende na motuka taki te ya Kokodoko, soko Kongo Abeda Show aza wapi? Abeda Show. Ye mo Kokodioko aloba bongo? Ah ouais. Mais je crois que. Video abe ekomelaki ye. RTNC azo En tout cas, jusqu'aujourd'hui, vraiment, dans mon temps, RTNC te. Ok. Je suis en train de faire tout, d'être en contact avec les responsables de RTNC, mais silence total. Mais en tout cas. Bandeko na ye moko ya groupe Salongo. Non, papa Elombe nde azalaki. En tout cas, jusqu'aujourd'hui, ata mosusu azozala nanu base préparer. En tout cas, polémique natiki na ngai mpa ya bato alingaka polémique, parce que pour le moment nazonga na format oyo Nzambe ndenge atindaki nasalela yango, parce que Satan ayaki mpo adistraire ngai. Moni makokoli nde na contourner bango nde bacompris calme, et là, en tout cas, la ville est calme. Très bien, la ville est calme, nous sommes presque à la fin de notre mission. Chaka Congo, éclairci biso par rapport ya makambo ya Kokodio, en tout cas, tozui ba réponse nyonso na ba question tozaki nango vraiment posa. Tokomi na suko, koloba nini déjà un mot de la fin? Nous la fait dans ngana oyebisa ba artiste congolais, moni kolamuka, kolamuka, kolamuka mosusu okuta Tiaka Congo akei. Ok, ndeni vie toza nano. Oh, bonga nga nde nde libanga te. Libanga te, bakufa lelo te. Oui, alors c'est le moment babatela. Sikoyo yo moko nde ozala boye ti ovandaka yo moko, olobake so lelo nakufi, ozalaka na moto moko oyebi ke oyo mpe ndenge atemelaka makambo ya bato, natemaka matanga bato, e ngai na bato babelaka ngai mpe natemelaka bango. Ozalaka na moto moko oyebaka mpe ke oyo mpe otelemela ngai likambo. Tu as raison. Ouais. Esanga mpasi mingi. Bato basalisaka bato, bango bazanga bato. Non, c'est quoi? Yo soki okenda boulevard, boulevard 30, soki okenda 30 juin. Okendaka mona bato même na stade ya Martyr, mona bato mo bazalaka wana avec basekaka mwa mbongo, obimisa mpe 1000 fois, pesi bango. Oui, ba mille reprises, mbala ebele. Opesaka? Napesaka mbala ebele. Bon, c'est pas donné à tout le monde. Oza bamillion po opesa ata moso aveugle, tokoka ata moso 1000 fois kokango te. Le faut eza yoka Nzambe ezopanda, c'est pas facile, les gens trouvent ça facile, hein? Même napesi mama Marizo Rose Kasavubu, napesi mobano ya mondele bon anniversaire. Mama Rose Kasavubu, vraiment, mama na Kiku, napesi papa na Kiku bon anniversaire. C'est quoi mon problème? Lelo soki na basociété, na bagroupe, na baentreprise, na baministère, bakoma na Tiaka Kongo na bango, oyeba yango te. Abita Tiaka Kongo na biso ye wana. Tiaka Kongo nani asungaka bato? Moni mpe lelo so nakufi, me papa Sakombe akufa, mwa atika mesure wana. Sakombe etikala. Même soki lelo akufi, lelo nazala fier ke bato bakolanda oyo nasalaka. Neti nani? Na Neti nani akolanda mpena oyo osalaka? Okoti yo na baministère, Chaka Kongo ya temelaka biso na makambo, biso mpe totelemela ye. Sikoyo tolancer appel, hein? Tolancer appel. Petit moko, Jerry Kobetox, ebi Jerry Kobetox aza comédien, ye abengaka Chaka Kongo ya bacomédien. Alors ce que je fais, ata ngai nandima yango te. So ntango tokoti, ntango tokokende pa tokokota, okondima yango te. Ebi ngai nakamwaka, ngambo nakamwa komona. Bon, nalobaka Dieu m'utilise, Dieu a un plan. Après Jésus, bapase baso te. Alors après Jésus, bapase mosusu babima te, après nga babima kaka te, babima kaka. Très bien, nous sommes arrivés à la fin. Merci à tout le monde qui nous ont suivis. Oh, j'ai dit merci à Chateau Nko, l'heureux anniversaire à toi mon frère. Que du bonheur, profite bien de ta journée. Que Dieu te bénisse, qui t'accorde encore l'intelligence, la sagesse que tu as. Et au nom de Jésus. Merci à Jésus Moulumba, le plus mignon, le plus élégant de la ville de Birmingham. Et l'anniversaire Château Nkolovier. Château? Oui, Château. Ah, Château. Nzambe monga champagne bango kokodi okozwi. Zero na kwanga na tomsona. Ah, vieux. Boko Château. Yabela constipation, papa maya kwanga te. Kwanga bien bateke. En tout cas, puis sur l'assemblée oyoki château na ba na ye. Coco Zola, maman Esprit, en tout cas vraiment que bo soutenir kanisa sans danger. Maman na ngai Lili Manzwangani, maman na ngai Bondo Luzeidi, Sandra Bumba, namoni Mira Kemi na Beauvais, vraiment que soutenons pour le moment to na kaya oyo toza nango, bosutanaka ngai, parce que ezalaka mpe soni mpe oyo Chakongo azalaki mbongo essence, parce que qui va te donner? C'est ça. Ah, vraiment, Dani Bokombe. Non, les gens voient ça facile, hein? Facile, mais tika ndako, bana onzala, bana tongo te poko bana bakoloba te non, papa na biso akendaki kaka makolo nde alie. Mais il y a des gens de bonne volonté, vraiment, que Rigobert. Mbote bazali. Bato ya bonne volonté, bocontinue. Non, bazali. Toujours bolemba te ya biso libota yango wana. Congolais azobela, Congolais akufi, toza makila moko. Ere bosoutenir Chaka Congo, akozala mpe na makasi lisusu ya kosala. Merci à tout le monde. Jean Wilkeba de Londres, bisous à vous et bon séjour à France. Tema Disuka à Paris. D'ici là, portez-vous bien. Franck Stemay prochainement ana France. Oh bon, oyebi te. Oh, ça fait déjà 2 semaines. Ah, Franck. On se retrouve prochainement pour le même plaisir. Au revoir. Aïe! Bonne année 2022! Événement, événement. Fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko awa chez Jonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofêter nouvel an to bonne année. Samedi le 1er janvier 2022, ekoyinda mabe awa na mobange na événement fara fara. Tuna ngai nini, bokozwa fara fara ya solosolo. Wenge pusana, tovanda na Quartier Latin, fara fara awa. Nani aleki? Nani abetaka makasi? Nani abinisaka bato? Tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Jonga 2 Nganda Ntaba. Oza kolia, oza kobina, oza kosepela na miziki ya kitoko mpe événement oyo okovivre ezala nanu te. Na 20 € ya pamba okoti mpe ovivre événement, osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te. À partir ya 20 h ti na ti nde concert wana ekosila chez Jonga de. Suka na événement samedi le 1er janvier 2022, kozanga te, kolinga te babetelo lisolo awa na Nganda Ntaba chez Jonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme, 94 310 Orly, awa na kati ya Paris. Boya kovivre événement fara fara. Wenge pusana, tovanda contre Quartier Latin. Nani akogagner? Nani akobinisa bato? Bonne année! Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende. X Bas Marandura.